Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na biso biso nyonso tu. Esika tukutami. Nzambe azala na bino nyonso tu, azala na biso donc mapambuli na mabota tu. Nzambe azala na bino. Ngande ko na bino fumutsaku. Na yika pone ya oreponde na mutuna ya nde ko na ngai limia kambulu. Mais bandeko na biso na osenga na biso nyonso to s'abonner au banane ba s'abonner te na chaîne oyo pona kata chaîne oyo zoma kama manamu aba bêtise za rate ama kama mabeza za rate a toujours esa chaîne moke indicatif oyo za ko indiquer bana na nzambe pe bezo indiquer to mutu nyonso to oyo akota kawa yebi bo s'abonner pe bo partager surtout partage pe ça la bien pour battre belle va kotanga va kotala ma kambuni lika kawa ngana ko loba boye pona mutuna na yoke soki na kati ya mayanga mani oto na kati ya kitu adi to na kati ya eglise to na kati ya lisanga soki sing ministere kama tokote ya bon pona nga makambuni nzambe zana limiti te makambuni nzambe zanona limiti te pepe limie ndengo lobi ke bo la kisabisha ngo na makomi makambo na nzambe zaka na makomite nzambe ya sala makomite ngana zonga ka toujours wana ya mon ba tebelo alba nini ba comprendre nga bien te bon ba nini ke o ta mswa lingi makambo nzambe te ngai o ngana ibili monene ya nzambe nzamba zana nini na limite te nzambe pa zana pe na makomite nzambe pa koma na ile oti o nyoso to sala ka wana ba ta mukili ndende to meka ke to meka kokote na makanisa nzambe to meka toko tiango wa orde yango ebimisa ba makumi wana me nzambe sana makomite nzambe soka pona yo nzambe soka tindi na mukili osalela ye ozaku na poso kota no klasite ozano na poso kota no klasi ya eglise te so klasi ya ndeni te so klasi ya kote ya so kinini rien ubanda otema kama ndapo yimo ka ufungulo munoko ezala na bible Jésus alobaka nini ke oyo akondima ye na nyonso tu akosala miracle kita msuko leka ye est-ce que précisaka soki ba pasteur soki ba nani soki ka batu bazana 5 ministere non pepe nzambe asalaka na mutu ya lingi na tango ya lingi apiba precisate ke batu 5 ministere kaka donc ilingi koloba mutu nyonso tu oyo nzambe afungulie munoko wazana esprit ya nzambe ya koikoteya na eglise partout ozali ngapo na ngai naoke nangu tumusika te donc makambo wana epesa milika ya bango te bankambo ngaso nazolo beloko moko kaka te obimaki osalaki bo te nga naloba tula kopesa mwa quelque chose na koloba ma makambo ya ba 5 ministere wana nzambe te mutasali yango oya kokora na ngai akora na ngai kokora na ngai pete bo eza problem te ngai si na lobby nzambe ti mtaseba biloko na batu kaka ya muki mtu ba divise ba biloko wana ba tiango na bible po ke bango baza tamso na monopole ke batu foto za na botu za la bobe po organisation za eza normal na ba organisation nyonso tu na ba company nyonso tu na ba institution nyonso lidera za laka pa de problem mais wana eza makamba mukili na kopesa example moko ba tumsuba linga ba example na ngate na kopesa example moko eske na mboka ona pays president soko za president republika pe eske president wana aleki ba tunosu na pays wana na mayele no president aleki ba tunosu na mayele te ba bimisile mutu moko donc asasie na mayele alors na eglise pe tuza ndenge wana ba tunosu misusu pe bazana ba esprit ya nzambe na kati na mambo ebite me passé aux Aïwan et l'ingol batique yo l'équipe batu nyonso te et mbene l'église m'sou l'île commandé ngwana dans ce qui batia au logo côté au goy côté ya te et nanga binisa yo nani père spirituel na yo est-ce que Jésus a tchaka baba pote maboko tu a te yaka bango kaka lilo basambeli kaka l'équipe n'a souba tchira batu maboko wata alors nga réponse nanga penza et sa li ke moutou nyonso tu o yazan esprit de Dieu nzambe soka fungulu mno au côté ya makamu nzambe za te ke ba 5 ministères wana kaka te mutu nyonso sana droite ya dans sana ku po kini musika te po kinde ku te ki o soki mama komi so tu luka bwe ponga yi ne bisa bino tu jura makambo na nzambe
ngana kobi malibanda na tali mupanzi boy na tali montagne andoti abati makamana nzambe na zakude deposa na tanga ona ke prouver bino ngana ma comité nzambaza ra kuna te nzambaza laka na esprit aza a vérité faut que te yende ngezali na naturellement le bloc onu soto sala kawana eza nonga ke fondami awana mukili oya kundi mangote etali me ngai mfumutsa kuna liponga ndipo muna ngai ona zalaka deja mbala liboso ya motenga na botama bawoni kete bawoni kiweza makambua makambua na tete zolo lobila mena ko loba ngai mbala liboso tenga na botama weza suki twazi mokati mfanga na botama uzo comprendre eh dans pour na sisa wa mission zambeli ya ona zonga ka ndonesa bino ka ke donc ona zolo ba na yebi nzambe na ngai na yebi alors eh mutu nyo sotu oyo aza na esprit dédié aza na doit être bébé mutu akangaza te oh nzambe binisi oh nzambe sosa swazi yo sosa poni yo sosa fungoli yo munoko mutu moko te akanga yo okoteya pumi na eglise wana tozalaka wana pumi na eglise wana ndeto za eglise wana penza ke na pasteur kama tate ya ka pasteur kama tamsu utalinga kudu te deuxième pasteur ate deuxième pasteur yaka ko chauffer baba donc bando fanda na bon chauffer baba ninga ati mutate me juba ubi mse tamsu frère moko boye ba saka ke ba tiango open dimanche nyo sto mutalinga te ya donc abatse ba kombo ba pasteur suba kan kuna ba bible je mutu ba kina nda ba kuta na ba to ba frère ba leki ba mpinza na parole pour nzambe ba saka na amite donc nzambe apona mutu na yeye moko bato tu nzamba kidisa na mukili ndacha ba maboko zate donc abima ba sayi na nzamba minene eza na katsa bible oui donc yangwana wanga na pesa yeye na nanga na okena na musika te donc mutu nyo sotu oyo ya yebi nzambe oyo ya sambra nzambe na vérité pepe za na esprit de dieu donc soko za na loka ko pesa za loka ko te ya okote ya bato donc ngana suki na ngawana c'est fumutsako nambute na biso biso nyoso tuma.